Bana kin bana poto serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya jino basoso pembe. Ola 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 osiliki likambo osika yango wana mingi mingi ba nouvelle na nga makambo na nga makambo baninga misusu ya baartiste. Congo Makambo TV eh, Congo Makambo TV si tu es biso makambo ya bien ya ba musicien Congo Makambo si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre musique football en tout cas Congo Makambo TV wumela Congo Makambo na chéri Copertos 207 ozanga orgueil ozanga na yo orgueil nyonso eza na kati ya Congo Makambo na biso babiloko babipwaka banzongi banselele Congo Makambo Congo Makambo TV e biso ba réalité Congo Makambo ba information ya ba source bazozwa ba information ya ba source en tout cas Congo Makambo mingi aloba ya te cococo mboka na yo wumela solo obiki no WhatsApp foto yango wana soki mpe chéri azali partenariat toloba eza te keno moto apesa biso mbongo seke tosanganaka biso bajournaliste internet epesaka elengi moko boye akokomi organise assez bien bona abeta to na réunion na bino esalaka bien lobi oyende na match aye tobeti match ekoleka po déjà dimanche na pona réunion je sais pas soki mais lobi na toya bango pakoloba eyambe toyamba bango ekolakisa bakontinue kotravaille apele yango tokende tofilma ngo kaka. Il y a d'autres personnes oyo baza na ba déplacement mais bayebi déjà que ezali soki bamonani bakozala kaka na droit ya kosala yaki epa prese abi eloko ya motuya na biso toyoluka eza na kokende kopresente badocument te mais plutôt koluka kozwa document oyo babengi F92 qui a comme coût 280 $. Et enfin soki tozwi document wana nde ekopesa biso accès na siège. Donc ezalaki vraiment bongo ya monsieur Junior oyo asengaki ye mpe apesaki kaka eyano par rapport à monsieur Niamakor ya obi il faut tosala effort to passer de l'ASBL à ONGD. Monsieur Jerry Cobertos abi lors des grands événements est-ce que le comité directeur sera en mesure de nous défendre, c'est-à-dire moi eloko moko ya comité directeur ambelaka ba membre ya AGMT. Merci beaucoup. Alors, euh, par rapport à la fiche, combien de personnes? Tu viens d'explore encore davantage avec nous. Père, tu se recommandé na se ya grâce na yo e accompagner biso kino na bademe ndenge tobimaki na kimia tokokaki kimia. Baye nyonso bazalaki absent ya ozambe peut-être occupé na ensemble na bango. To recommander programme na biso ya lobi na maboko na yo. Ekomama ete si l'Éternel me battu, celui qui battura, battura en vain. Si l'Éternel me garde, ya esengo. On n'a pas besoin de résultats, mais on a seulement besoin ya réussite ya événement na biso. Kolo tomitiki na maboko na yo parce que yo soki osimbi te mosusu azali te. Na kombo na Yesu Kristo nde tolobi amen. Amen. Salut bandeko nyonso bozolanda biso na chaîne YouTube na bino Congo Vérité Polele Polele et puis lisusu na Congo Makambo TV. Et c'est votre humble serviteur Jerry Kwabeto c'est un site de biso internet animateur wa salela bino mosala makasi et ya complicité na CD oyo tozalaki toza na réunion awa j'espère que réunion s'est passé bomona quand même ba image wana et oyo nyonso to eza kaka kolakisa bolingo kolakisa ndenge nini mosala ezosalama makasi na kati ya Congo RDC l'honneur vraiment. Alors j'espère que bana poto nyonso, bandeko nyonso mosusu mpe bozoluka bosadere e bokozwa baprécision. Président Frank Stemai oyo toza na ye lokola président, epe Mike Mokama vice président, e na bandeko mosusu bafredi akimi baza wana, baza wana. Et donc tozosala tout vraiment to informe bino à chaque réunion ndenge nini prestame, ndenge nini basololi makambo yango, po bino mpe bato oyo boza libanda mboka quand même bozolinga boyeba soki journaliste internet aza na valeur to chroniqueur aza na valeur na mboka oyo. Yango réunion oyo soki ezosalama, ezaka mpona kobongisa. Alors cd faut tozwa eza Frank Stema, tokopusana pembeni na ye mpo tozwa ye un mot quand même par rapport ya réunion. Cd, toza na président Frank Stemai awa, toza na eboni, président? Merci, très bien géré. Alors président, yebisa biso but ya réunion ya lelo awa na chez les pasteurs. But ya réunion lelo eza? Lobi déjà, le 8, na terrain ya terrain allemand ya Bandal City, contre bandeko na biso balion ya communication, c'est-à-dire que communication na lingala CNL en cycle, tobetela bango match lobi. Biso toprofite mpona sortie officielle ya Jumelco, mais bango ezali mpona occasion ya 5e anniversaire na bango. Donc basepelaki tosangana na bango lokola basalaka audiovisuel na Kinshasa, biso toemetaka en ligne, donc internet fusion wana basepelaki nango. Yango omoni lelo tokutani spécialement po tobongisa nino na bandeko wana. Alors président, na kotuna yo na bandeko mosusu mpe oyo baza libanda mboka, neti na baAfrique du Sud, neti na Paris, na Londres, bazolinga basadere Ajumelco, elingi koloba nini? Ajumelco elingi koloba Association des journalistes des médias en ligne du Congo. Ça veut dire que tout journaliste oyo atravaka na internet, lokola yo na ngai Géri Cobetox, lokola Dame Siluzolo, lokola Feli Akimbe, lokola Mangu Christelle Lokungu, biso nyonso wana nde tosanga na nsima likanisi ya Jumel. Pourquoi tosali yango? Ezali mpona koluka unité, parce que l'union fait la force. Eza mpona koluka ndenge nini ya kofaire face na baproblème nyonso ezolanda. Bosentir que moi considération moko te eza pena te na bajournaliste alingi? Biloko tomona na matanga, na bafete oyo eza ya officiel, babwakisaka biso oyo banani internet alongwana, ozonga nano nsima, tika nano moto aleka ya te valeki. Pendant za mosusu Cobetox osalaka mosala chaque jour en temps plein kaka na internet, mais moto ya télévision oya boye, ah, baza internet botyana boye. Donc discrimination wana nde toboyaki yango. Moni totelemi, tomonaki bakonzi ya mboka bapesi biso autorisation to œuvre, to travail, tosangana, raison pour laquelle aujourd'hui to mettre sur pied structure oyo komona yango Agimel. Voilà. Alors nakokanga o mpena mingi te, président. Na bato nyonso to bazolanda internet, elandama mpe na Kinshasa, bandeko nyonso balingi basadere, même oyo baza libanda mboka, bakosala ndenge? Déjà tona ndeko moko asaderaki, aza na Afrique du Sud, komona ye Jenny Okasa. Napesi ye mbote na Afrique du Sud. Natindelaki fiche na besoin na ye. Kaka moni mondele akomisa mokili moke, ça veut dire que kaka na internet tokotindela ye, même na WhatsApp ou na Messenger. Ye azwi kuna, abimisi, ascane, aremplir, ascane yango, azongiseli biso. Biso tosigne awa, tobeti bacachet, après tozongiseli ye kuna, atikali comme fiche, atikali comme adhérent. Et puis carte na ye soki se bimi, asombi, atikali carte na ye, otomba nango partout, et puis ezosala ye bien. Nakokanga o mingi te. Mot de la fin na yo quand même, yebisa bato nyonso to bazodute na association, ozoliloba na oyebisa bango po bazala quand même na assurance ya korejoindre association. Liloba liboso ezali ke association oyo ezali ya Frank Stemai, eza ya motu moko te ayebi ya internet, eza ya biso nyonso. Soki tosangani, eza mpona kocontribue, c'est-à-dire awa tocontribuaka 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar, eza mpona kofaire vivre association yango. Moni bato nyonso tosangani awa, eza bénévole, mais tomettre sur pied, tolongola bango bafingelaka biso ono bino bolingi kofinga batitre mabe baboye. Biso moko tosangani mpona kopesa na baconseil keno voilà, totitraka boye. Ozomona eza makambo mwa ebele oyo esalaka keno bafingaka biso, mais pour l'instant je pense conscience oyo tozwi, parce que en français on dit: la prise de confiance, de conscience, c'est le début des solutions. Donc quand tozwi conscience, makambo te bafingelaka biso wana ekozala te. Oyo azotarde encore, tosololaki na bandeko na biso mpe ya le léopard de la presse, président Popol Mopasula na poto. Bango totravaille bango en synergie, ça veut dire que bajournaliste nyonso ya internet ya poto na biso ya Kinshasa tosangani, bango léopard, biso ya Gimelco, kitoko. Donc courrier ezoleka très bien. Oyo olingi oyo associe oyo ya mpe kokota yango ana Kinshasa mpe carte na biso, ya pas de souci, on est très ouvert. Simple, kaka otindi mbongo na yo ya adhésion, eza nango 2 $ oadhérer. Et puis deuxièmement, topesi yo carte na yo. C'est carte nanu te tozwi te, parce que il faut tokoleka na babureau ya l'État, tomeka mpe kopesa yango kilo nango ezala na niveau national. Donc c'est mpesa Jerry Cobetox, merci pour l'opportunité, merci na mosala nyonso oza kosala mpe mpona Ajimelco. Tozomona souci. Merci également Junior Omowangu. Moyowabu. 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 Junior Moyowabu yeyo, Junior Moyowabu, lui c'est notre frère, hein, il prie beaucoup. Donc voilà, c'est très bien. Et puis voilà quoi, biso c'est la prière, biso eza makambo oyo ya kitoko, basala biso confiance. Mais président, Lobi. Naina tuno na avoloba makambo alobi. Naina tuno nanu ndenge to association esalami boye, j'espère que barando esili. Barando petit à petit ekosila nango. Basala biso confiance, parce que awa tobanda na prière, tosisa na prière. Deuxièmement, eza baconseil entre frères et sœurs, eza makambo te kelo nga danger onga Jerry Cobetox beaucoup nasalaka ba 100 000 vues onga boye. C'est pas ici qu'on tolobela makambo wana. Tolobela makambo oyo libanda. Awa ezali makambo oyo eza important, oyo ekofaire avancer organe secteur na biso ya média en ligne. C'est-à-dire que tofingami mwa mingi. Cobetox, il est grand temps, omoni kwa banyama koro wana, so omoni ye mobali moko ambinga, mais awa kimbinga nanu te, awa zonga nanu motu. Awa conscience nanu fo ezala professionnel. Yeyo Nyamakor. Nyamakor. Atala bato tu awa, basere na biso baza ebele. Ndenge koto bastar boza ebele, atikala tia mwa songisongi mponga mpe. Awa eza mambo bastar te. Awa yambo bastar. Te, wana nga nani na constate, eza constat na nga. Eza kaka ke union fait la force. Union fait la force. Parce que toyamba président, il faut yebisa bango ke toza mpe na bakolo basite ya poto. Toza okoa na Empereur Espoir na Allemagne kuna, Congo Bondeko Vibration ayaka baréunion. Toza mutu lokwa Dide Masuki, azwaka bainformation tout le temps. Nolita Boulesage azangaka information. Obike awa star baza ebele. Awa te, journaliste azaka star? Pardon, journaliste aservaka bato, journaliste azalaka jamais star. Moto pamba nde papa chéri alobaka. Parce que ngai nawataka nga moto mpona rapidité information. Ngai natambolaka makolo soki il faut mutu lelo ekoma te. Soki star nanga nasala, star akozonga, akobatamaka na quartier, embouteillage ekobima. Mais ngai nasala yango parce que naza star te, naza kaka simple journaliste et bato bacomprendre idéologie oyo, bacomprendre que mosala na biso. Merci beaucoup, président. Alors merci beaucoup. Tocontinue nanu nazwana un mot quand même na Nyamakor. Boni? Kitoko makasi, ndeko. Namoni yo mpe awa, elekelinga mabe. Loba nanu na un mot quand même, esali yo ndenge nini osadere pene, osepeli awa? Awa nde makambo, awa nde makambo. So omoni Nyamakor aye kosadere awa nde esala. Donc naosengaka na bandeko tout bapanzisango lokola nga. Donc toza mpenza na besoin na bino, boya ebele, tosangana, tosoutenir eloko oyo, tosimba yango. Donc totia toujours la main dans la main po ekende liboso, po evaloriser mpe mwa mosala na biso quoi, parce que toza ignoré partout. Nde président tikoloba a toza ignoré partout, partout baboyaka biso, bandimaka biso. Toza comprendre, tokoki place moko boye, bamama mosusu journaliste moko asalaka nde mamosu émission moko boye, bayina ngo kute local na Kini, baconsidéré mpe alekaka na chaîne moko boye. Mais soki bataka Nyamakor bien Cobetox, émission elekaka na monde entier, baolanda, baotala, mais baza koignore. Soki yango président Stemai na mayele oyo na sagesse oyo Nzambe apesi ye, alobi te nabule mwa idéologie moko boye, tosangana na bana mai, tocrée mpe eloko moko mpe eloko mpe estime. Donc nasenga kaka na bandeko tu oyo baotya mpena libaya mpona eloko, tolambela yango na nini te, bafute kuna te, mais soki otya libaya ba tolambeli yango, apesi nga mo Nyamakor 5 na osika te. Merci beaucoup vraiment. Natika na Nyamakor moke, nabima libanda aya. Ah non, omonike wana bato. Apesika mbote mingi na motema na nga toujours, Pineli Biat Lebegu, motema Nyamakor azalaka na Lyon. Merci, merci. Boza ebele te, botangaka kombo boya. Ye fo otangaka kombo, bien sûr. Bientôt la bosepela, Nyamakor mwa pete ekotala mosapi. Makambo yango eza danger. Nazwa mpe nazobima kuna. Cynthia Fanny, bozelanga, bokende te vraiment. Alors olobi yo oza secrétaire quand même, eza rien. Secrétaire ya AJMELCO, c'est-à-dire Association de journalistes et de médias en ligne du Congo en sigle. C'est-à-dire grande base ya masolo oyo eza se moko: utilisons l'internet dans le bon sens. Donc ndenge bomona Jerry Cobetox aosala mosala na ye, aosala yango na bon sens. Donc soki jamais tosali association oyo, eya juste mpona koéviter babavure. Tosisa yango mbala moko te, tokoaméliorer notre façon de travailler. Yango wana omona bato oyo nyonso bazosadere, bazosadere pamba te, eza mpo bazocomprendre utilité ou soit importance ya association oyo. Donc je tiens vraiment à te remercier parce que toyaki awa ebele, mais yo oyebi mpo omeka moke koélargir champ communicationnel qui est aussi notre souci, c'est-à-dire kopromouvoir image ya Agimelco. Donc bambote tu na bato oyo tu bazolanda mingimingi, centralisation de Paris. Voilà. Sergino Monzila et sans oublier la baronne de Genève, Maman Tété Libiengo. Merci. Merci beaucoup. Bavie lokwa bakumu ya pape ya mare ve na Suisse kuna, babi géri idée oyo bozwi eza malamu makasi. Mais tika nalobisa mpe bandeko basi, boteni nga rigueur te. Vraiment, toza na bamama mpe, esika bamama bayali, makambo etambolaka mpe malamu. Tobana nanu na Fani Kataleya. Boni, obika elekeli nga nde namoni yo awa, wanga nayebaki oza na ngambo kuna. Ah, ya nakenda place na sentiment te, nakenda place oyo namoni, nayebi te ke bato ya mayele to mpe bazoba bazali te. Donc nga Fani, vraiment nalingaka te ke kokitisa motu to mpe komatisa motu, kaka ndenge mama na nga Brigitte Congo, motema ya Wili Congo, ndenge alobaka: "Fani, fozala mayele." Namoni ye na nga ke nga moko esprit na nga etindaki nga nazala na nga na ngambo ya koto, parce que ngambo ya koto donc nayebi ke biso nyonso toya ndenge moko, moto aleki moninga azali, yango naza koto. Sikoyo j'espère ke ozwi assurance mpo bato mosusu na réunion mpe bandeko bakozwa image ya réunion. Mwa mituna ezalaki ebele ebele, surtout otunaki mwa mituna ebele kocomprendre but ya association sikoyo. Oui, na comprendre yango makasi makasi makasi, parce que omoni ebele bato bazoloba ke bato bajournaliste ya internet nde babebisi makambo ya tele, babebisi boye. Non, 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 eza biso te. Soki olandeli bien, omoi kaka ntango batie système ya babouquet oyo ya Canal Plus, babouquet bimi tellement ebele, yango moi makambo nyonso ekomi mpasi. Yango moi mpenza makambo nyonso ekomi mpasi, comme même information eleka na tele boye, moye moto alanda yango eza te. Mpo ya nini? Aotala nde basérie novelas, bamakambo ebele ebele. Batika kokosa biso makambo, balobaki bajournaliste ya internet moto babebisi. Biso te, en tout cas vraiment, hein, biso te. Eloko mpenza nga na oloba mpenza, bandeko na nga nyonso boya libanda mboka, lokwa bavictoire, bagymnama 12 étoiles, donc biso te. Bamama Brigitte Congo, motema ya papa Willi Congo, biso te. Badolo Kabaniche, Aimé Kabaniche, Constantine Kabaniche, eza biso te. Merci Donc beaucoup. biso ya bato twana, biso bainnocent, totika biso tovivre. Merci beaucoup. Toza na sere na biso awa. Vraiment, j'espère que réunion esili. Un mot quand même na bato baolanda, et puis oza satisfait par rapport ya réunion esalami lelo, to osali mpena, okoti mpena na association? Merci beaucoup, Géri. Nakoti na association ntango namonaki Julien Botalatala ayebisi nga, président Frank ayebisi nga, nabi non, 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 nga mpe gros bébé de la congolaise Jemima Ibele, fo natia motu, parce que bato ya mayele nde bavandi. Motango bato mayele bavandaka, basala mpe kaka mama mayele. Zoba na zoba basalaka zoba moko, mayele mpe na mayele basalaka mpe mayele moko. Yango nga na ye na kote oyo namoni te motu ezosala biso toza na pied d'égalité ete ke non, oyo kuna supérieur, oyo kuna otia 100, oyo kuna na otia 20, eminimize ntango oyebimisi soko na nga. Toza ndenge moko, moto aleki moninga aza te. Yango lomoni nakotaki na kati ya association Agemelco. Merci beaucoup. Basiko na bandeko bazodouter nanu, peut-être internet mpe batala yango kaka na Kini, to lobaka keke na poto, bato bazodouter kokota na association, ozoyebisa bango? Non, bandeko na ngai ya basi to ya mibali, baconfrère, baconsœur, boya. Donc place eza mpona bato nyonso. Nga groupe ebe nabengi bino vraiment, boya, parce que y a encore de l'espace pour tout le monde. Moni nde tosololi awa boye, eza kaka tolite pour ke mosala na biso ezala na valeur, ezongela valeur nango, parce que tomoni lokola ke tokomi perdre yango par rapport na babouquet ndenge ebimi. Alors tozoperdre makambo ebele, ekomi mingi basérie, tout ça. Alors biso mo tobi te, totelema nanu. Donc place mibali bazalaka, basi mpe bazalaka. Yango tonga mpe na ça oke totia mwa un plus na totombolaka mosala yango ekende liboso, mpe bavaleur na biso ezongela biso. Merci beaucoup, maman, merci beaucoup. J'espère que avant nabima libanda, namoni leketu aye déjà, nazwa Cynthia Bombo, Cynthia Bombo mpo azali mopanzi sango lokola nga. Mama, boni boni, réunion eleki malamu quand même? Place bato mayele basangani ezala. Obike bino nyonso to bozo baplace bato mayele basangani, bo banani, place nini, banani baza bazoba? Nga alobi lo te, bango nde baoyeba ti nga alobi, nga alobi lo te. Oza mpena convaincu ya kozala na association? Mais oui, naza convaincu vraiment ya kozala na association oyo. Toyebi ke makambo ya bien ya kosala. Kosala yango vraiment mpona kosenga mbongo te, mpona kosenga biloko te. Mais eza association moko tosala yango pour un jour ke to aider ba orphelins, ba orphelines, to aider ata ba phraser oyo balukaka. Et puis na bandeko na bino mpe ba journalistes oyo toza na kati awa, Walidi Gérard aza na mwa problème moko boye. Faut tozalaka na lisanga. Ok, c'est ça. Un mosusu ndeko na biso Géri ka ndenge alobi ndeko na biso Géri un mosusu akokozala mwana problème problème ya ndako un mosusu problème moko boye ekwei na akufeli to akufeli po bango bato matanga c'est vraiment vraiment biloko na ezwaka moto nyonso boye te ke ezwaka moto nyonso mais nga mwasi oyo te majorité ma epa biso bango biso tokufela trop te Hein, so gérer soki okufeli soki olie lisusu olie soki olie ka ndenge ezalaka nango vraiment nde ezalaka nango soki olie na association tokoya tokoyede yo toyede okufi mpe a 100 te eza teke soki okufeli lelo okufeli lobi okufeli lobi kuna toyedaka toyede kaka mpo eza association vraiment wana namoni eh, plaisir makasi na ma mère amwana abengaki ma mère hk place ozali vraiment napesi yo bambote ebele babi mama geneviève mama oyo asolaka bien papa edo amani production babike baza bapapa moko boye oyo bazosola bien na site ya bombo masolo mingi eza ya kosola nga na yo merci beaucoup merci beaucoup la nazopesa mbote makasi na masa na ngai ado ekofo eyenga mobali ya sentis mavinga 500 giga napesi yo bambote ebele epuis nabosani te clarisse bibinda la queen yo mpe kota na association depuis ba paris wana clarisse bibinda benga président frank stemay okota na association ekosala bien mpo yo mpe oza chroniqueuse kuna na paris ekosala bien vraiment un cd tobima libanda tosolola na bandeko mosusu j'espère que toza libanda eh, nalobi mpe tozozwa bandeko na biso bapanzi sango mpo baloba un mot par rapport à réunion oyo nde boyoki président frank stemay auti koloba esali plaisir vraiment bato nyonso boza na mikili j'espère que eloko ezosala bino plaisir mpo esika oyo bato basangani il faut bolingo ezala alors leketchu euh, boni ndeko na ngai ouais ça va ça va ekobetos dans les mots toujours quoi nga nayebi kaka toza bakote kuna te oyo eza mama bapro mama bastar oh, kuna bastar baya tina na kosala malgré naza na matanga me na assiste nde na réunion talaka par rapport à par rapport yango nabaki nakotika boye te il faut naya yango na ye Ajimelco est convaincre yo vraiment ozala na kati te namoni ataka wera jb fali fere baza wana siko naoki oh. bato nyonso te baboyi na ba bastar mais yo ndimi quand même kaka bastar awa nde eza makambo awa nde makambo eza yo manga kote nini kotata bachemise banini wa mikolo te bango te na matanga me matanga eleka nde toyebake eza nini baosala kuna me tinde bato te na bakiti bazotya ya minene eh, te biso nde awa taka badanse bafredi bato baza ebele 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 bavie boluka fredi eh, ye nde baza atala kaka alors alors euh, lekechu nga mpe nayebi oza moto ya barando mpo rando nde mpe ekipaka te po awa oza sikoyo na ajmel po hmm. eh, awa mpe koevite rankine nana bandeko oyo bozala bango na association omuteke bayambi nga bien ya kozala président oteke président ya biso yeyo président yeyo mais kuna biso bakoti nalingaka polémique naza matanga naza na matanga o matanga tanga eleka nde toyeba wana basali eza nini sikoyo bastar wera aza jide kofi fali awa nde basiki tozali sikoyo kuna banani opesa moto ata bachemise mokasa etala mokasa président tala tala eza adam sabeti kulata tala ndaza wana ndaza matanga olela camera naokoka te naokoka te toloba mingi te manager na nga lionel kambi mamango yango ebongo sikoyo bandeko bazodoute kokota na association ozosala appel nini na bango ozoyebisa bango te baya baya vraiment baya a ah, nde esika makambo baya eza yango eloko ya grave te internet tosalaka mosala mais po tosanganaka mpe ici c'est la famille tosala eloko moko boye so baza na mposa boya boya soki babengaki bino te ezali problème mosusu mais comme so baninga mpe basali mosusu ya bango ba bonne chance mpe ata na baassociation yango baassociation ezalaka ebele ya bajournaliste ebele eza kaka te oyo ata wana non nga mpe nakocree yanga mpe nabengi bato na ngai nazala nde naza mpe na makambo ya kosala mais awa nde basta awa nde makambo ezali bien sûr na lelo nakoloba après enterrement grand-mère merci beaucoup ah, merci beaucoup leketchou j'espère que nakomi na suka mpo napesaki bino image oyo to napesaki bino information mpo na boyeba lelo réunion ya association Ajimelco oyo lelo eza kosalama mpo lobi mpe match ezali contre CNL. Nayebi te soki ngai nakobeta poste nini, mais ngai naomonaka ondire na kolokota na ngai baballon na kozala ramasser c'est donc couleur, nayebi te soki abeta poste nini. Donc lobi match ezali contre CNL, toza na 9 na biso match. Adam Suluzolo efala l'avant po abi aza na débit, il faut alala avant mpo atya débit wana ekosala bien ye nde makambo. Donc et puis okotaka na 5 minutes, donc eza mystique. Donc vraiment esali bino plaisir. Kumu ya pape ya mare ya motema mare eve, nabosani bino te. Bandeko nyonso bolandi biso, j'espère que esali bino plaisir, plaisir ya makasi vraiment. Tokutana kaka ndenge tosala, kaka ndenge tosalaka, tokutana na prochaine numéro. Bye bye. Bocontinue kolanda chaîne oyo, bosabone Congo Makambo TV ya mwana mosala na bino, humble serviteur na bino, Géri Cobetox, animateur oyo abendaka bote te bota deuxième république. Et puis bato na soloka, il faut bazonga bato. Et puis na Congo Vérité polele polele, là je vois directement mon boss Ngala, super Ngala, papa asalaka mosala ndenge tozosala CD en couleur. J'espère que nga na vide na nga. Bana Kini, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basoso Pembe. Ola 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 ola, osiliki likambo osika yango wana. Mingimingi banouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya baartiste. Kongo Makambo TV, Kongo Makambo TV, si toyeli biso makambo ya bien ya bamusicien, Kongo Makambo. Si toyeli biso bainformation, baactualité kitoko, tozwaka na Kongo Makambo TV. Bolanda baactualité tu bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas Kongo Makambo TV wumela. Kongo Makambo na Chéri Copertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Kongo Makambo. Na biso babiloko babipwaka, banzongi, banzelele. Kongo Makambo. Kongo Makambo TV e biso baréalité. Kongo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas Kongo Makambo mingi alobeya te cococo, mboka na yo wumela.